Merci na bana Londres, bana Paris, bana Fredicido, Jimmy Belaou, Boson Nkiama Pembele, Liban Mwanza, Pena Manik Chimbuki Kashmani, merci. Na Malela de London les champions. Vraiment, awa tous na kati ya parquet, vraiment ya kalamu na kati ya victoire, na kati ya kin. Place bakangaki ndeko na biso Ken Piana depuis lobby mais na minute yo naye na koti Ken Piana te. Bokoyeba azawa pipi. Qu'est-ce qui se passe pour Patrick Ken Piana? 4 heures mon toi qui est en prison ils ont raté. Bonjour Maniké. Bonjour. Maniké, on les makasi vraiment problème. Non, on les a des affaires civiles. Eh, on les a ngati. On les a té. Abima, les affaires civiles. Abima. Ezakara mawa. Et à mawa. Il y a trop à faire. Musique congolaise qui est dans le ghetto, on comprendre. Il prend le temps de triquer les gens, de créer comment faire du mal aux autres. Bon, ça n'a pas les affaires civiles. Et n'allez là, les affaires civiles. Alors Maniké. Namakamwana ken azana été, ezaki kamami genyema bazo elana ba besino bilele kuna, ba sentir na ba boya ba kabwani ba fingani ba mapeka solo na ba teboyo boka ba voice wana nyonso ndenge dekaki. Mi genyema uti angola ay asale mission. To ba moni kena émission côté na film et peut-être ba bimise mission ya 2014. Oh guest house moko boso ba finga guest house aza posa ba senge pardon. Ya nga baki, lokwa kena boya ko senge pardon. Guest house nga senge pardon. Pardon, on a une voiture. Pardon, on a album, on a 32 chansons. Et René est sous-souté. Pardon, on a. Et Rolongo, la Ferrari, on a bangate. Alors, il y a parce que Batu Mingi, selon fouille d'information, bazo baza émission mon l'équipe na chaîne Abino Laura Chou. Ils ont Kente Laura Chou, donc chroniqueuse Abino, il me doit inviter qui Miguel mais Kente. Des émissions au Bakangela qui me comme na parquet. Miguel, expliquez-moi bientôt comprendre. Laura Chou, ayamaki Miguel na ba consigne ya Miguel, ba question nyonso Laura Chou a posé Miguel mo mtakoma kiango. Eza rankine wana eza na Angola. Ba Kaneli leader moko azala awa. Ya orchestre ni mo bezo simba te. Bato ba banda na orchestre ba besino bilele. Bazo yoka na susuti. Ba Kaneli kuna ba okene kuna ba ko boma et tout consort ba voice bible. Oka ba voice tembesino nyama mama na mapeka solo. Un leader ko finga muto apeka solo de muto esa bien te. To monaka mwana mobali au guest house afinga afalit. Yo so mona fali akangisa e. Po un musicien. Soki to kangisa ki mwana na kuluna po aza mwana moko ko tele mata finga de parce que aza journaliste te aza musicien te loté. On se comprend. On est ça impolitesse. Comment on fait ça comparaison parce que quand ça coulou na moko boye, comment ça la comparaison boye simba tes affaires civiles. Mutakanga c'est quel est ça leader à mukuse. Alors, on a mis yo ezala raté que non, moun ezala dit 9h boye. Le lopete hein, banda kala. Et ça là que non, tant banda ko luka ken ngana za pemena na ken na protéger ken na ngingi sunda ken na longa na ndaku ngingi pona leader wana kaka. So que asala alonga banda ko beleti na ninga yo zanda kuna kitambo esaka pona ye alandeli loko azaki na posa kena kende prison c'est bon asepela asa fête ali ngombe mais e baxele banda kuté et album ne peut ça succès té et baxele peut succès sous té pas sili po bato bazo loka esa bato o ba pesa e pantalon bato ba banda ko pesa e diambe bele tangu yi abanda ko lela tamba longo lié makambo zo simba té ezaki ba besino bilé na ba mofra bibende to yebi li solo na leri wana yena bango ba bebani akomi ko finga bango akomi ko ignorer bango ya en tout cas tout ça qu'on continue vraiment na Maniké parce que bino lukaki boye ba Sam Kazadi lukatoye ba Ken problème amnini alors Maniké ekomi kaka boye lobby ezaki Sam Kazadi lobby Maniké nyamako Ken Piana alors pour bakanga ba journaliste té otanga nyama wana te soki nani asa journaliste te asa loko te na média asa journaliste ya wapi comment quand tu cites cet enfant là tu te mets à sa place tu comprends Sam hey ça va Ken Piana lelo lobby Maniké lelo Ken Piana alors pour makambo ici là il faut tout ça là pour makambo ici là journaliste na musicien bazawa na pona ko critiquer na critiquer na tombolo pour musale ki ne malamu pour journaliste mutasaka musicien soki tozo critiquer bango te tozo lobela bango te to vandi nie ba ko ma senga to lobela banda ko senga ngoti lele comme mabe attention lele comme mabe Kazadi bato biso to tomboli lelo bazwi bambongo basombi ba voiture
lisumu na biso nga na ken kapoto pona fali tala lo bakangi ken mais baso ba fali ayat Oh, qu'est-ce qu'il fallait avoir déjà? Ah bon? Est-ce que en 2014 ken azana fali fali ayat fali donc bato nyonso o balinga fali te ozo comprendre ba comment oluka ba sa biso ma betim comme susu ba obetanga masasi ba bi fali ala musanga donc ba komi ko luka ba sa biso ba kangsaka biso ba trikaka biso ba enleva po ba sentir que fali mbongo akomi nango tellement leke belé dépasse ba dépense po fali abimisa mbongo bana poza fali abimisa po bamba na ngote ya oza ndako moko otatwa 19 enfants na nzoto e bongo o ba pembeni kasa ndako moko na 19 bana manike fali alobi nini po oza ba po obotika na héritage ya bien faut boza bakabalo manike fali pupa la merveille vraiment aux États-Unis ko zo ba trophée na ye a otipe Canada ko beta ba concert kitoko alobi nini pona ken piano wana vraiment eza makamna biso ya boîte le king nenga zawana biso bureau na biso ça chargé ya makamna nyonso fali azapo na osoki album ezobima mamwana tozozela album ezobima makambo ya ken eza affaire civile ya makambo ya pamba moment que non seka et affaire civile on comprend te ken na prison makala 5 heures au moment que va bêter convoi spécial pour ba ebe que ça comme si 12 heures libanda na opesa mboti na ya na ngangia mawe ranson ya na ngangia mawe ranson batikali o rené na musique ezakaka na mikolo Kofi Olomide tolongwe na Kofi tokiti muke we ranson après we ranson fali pupa le king wa simi akangi génération là sisi bato ba fashion l'homme de Bentley oye que Bentley rezoya ah bon Bentley rezoya na avion oyebi to ba trophée belé oyebi félicitations et c'est on a biso pe mawana biso passe na biso poto pona fali pupa du Cap la merveille le mara de Hazel l'homme de l'école souci na bango po fali moi ba pousa na pembe na ye ezate eloko na opesa ken conseil atanga na za Congo Check News ponga na ke Congo Check News sentir na ya bongisango tanga na Congo Check News site mususu ya bimo Congo na za Congo Check News e pa ya Sibu Mutombo leader ya mulai na za na Congo Check yebi Congo Check na zongi na Congo Check News po sentir ya ken eza faible mi nga benga na batu pemena ken yo yebi te sa mutu pena yebo ya mon babo longwa oh kenenga ken songa na malembe yo allez ningo sa bibi kapinga voilà pas trop ba mona ke papa mbate au moins que no na tiki ken kaka 3 semaines aux arrêts so na zaki banga ba kenete au moins na linga ya pemena kente oh Deborah bonga tindela ki ya chroniqueuse ba triquer ba manike pardon expliquer monde entier ndenge nini sali ke bakanga ken piana expliquer biso non en tout cas José Pouzana des semaines déjà ba tindele chroniqueuse mobimba atala ka base fait des gestes na ye aye ba mutati aye atinde ya chroniqueuse wana Deborah Bwanga lobi Deborah Bwanga na bandi ko attaquer poids tant que na singa manike mutatriquer nga Deborah Bwanga atinde nga petit moko wana lelo mutai ba place na sa ke za ka petit wana po il fait to sa émission nga be moni ke laisser aller kaza ndio zakawana comme il peut ça na confiance yo moroté po yo mondo ça na cause appena 100 millions na poche mais on peut tout masanga pe quoi peu otika pe papa soko mone loko esprit boy tika yo ke na 6e conscience na yo soki boy tika on se comprend c'est ça pour bat mingi ba oya pembe na biso ba oya na mutaya mabe toza na succès belé na internet za mbongo muto okuta so futa ya bana biso ba classe o sala nini ngana tika fali ngana tika fali te ngai na fali bétonné cimenté na okumisa fali sans intérêt na senga na ngelo te pona okumisa fali ngaso na okumisa fali na mona na okumisa babia donc sala nga bien fali o fali onyo talisi manike bino pe bolembisa bolingi kofinga makasi tuke na finga kama be atanga no faire na mukuse leader mukuse faire ezaka griffe te oh no ezaka chanter na ezaka griffe oh ezaka griffe mon frère bongo jafa ko faire yo bien na faire oh faire ezaka griffe oh ezaka mise na biso nga na bi mise mo ta comme ne faire nga bi faire ya griffe na pe na faire ya griffe net bazara ba griffe mo ya kalesi la pe faire ya griffe na guest house eza hotel mo ya kala na bon marché si la pe ah nga bi guest house nga bi mark house na bi guest house
OK. Guest house hôtel mo ya kala ici les en bon marché comment ya bandumba. Alors, Après ça va signer pardon, na signer pardon, pardon wana. Et somme so voiture te et pe so mukanda te. Yo ya ka misi so comment lèche bota patron. O suka neti seleo. Alors, Maniké na lingi quand même otala ba musicien nyoso congolais. Otala ba ndeko to ba journaliste. To vivre nini critique. Pour nga na yebi ke critique. Sala. Tozo sala critique loyale. To sala ba combat loyal. To tika ba tricage ya makasi. Po boluki biso tina liwa. Moto chela nga poison moni ke na vivre kaka qui panvita. Tant on met la poison mbala mo comme vitamine. Nga na ebesika na uta. Nga na amona ja Léonard Itunime. Po bomange ya pasi. Papa nga kufa na 40 ans. Atikela nga vie ya mulai. Omoni vie nyonso papa msa nga vivre. Quand est-ce qu'on a vie nga ba pesa nga yango? Obi na vivre combien d'années? Yo mto chela nga poison. Yo yelanga ji na kata na mbata na poison na otile yo naza. Ama mwasi. Italia za mwa mwasa za mwa mbala za baba za kizenga za nani Italia nga na eseka ya kama aka akoma so amoni nga ndeni nga na mtema ngabi yo kama nga boy otanga loko na kufa tata niveau batiela ka mutu poison en tout cas bana Congo elinga Congo bana poto vraiment choisi matata ange céleste Hakim Saloum le nommé congolais Abed Chou vraiment mbala ya telema ya kitoko boyo ko yiba ba moto yo ko coopérer na ba criminel nyonso na tricage ya po defenenga makasi tricage ba internet pona nini bakanga yo ovana na prison kuna cité kufa succès sila yo tango obima makambu esili motema mabe ennemi ya congolais za congolais c'est que dans le bon ennemi ya congolais za congolais mboka ebongandi. Alors merci Maniké peut-être que programme na batutu o balingi ba contacter yo ken aza na prison numéro de contact za kaka plus 243 plus ya Willy Musheni ya na nga tongo plus ya Willy Musheni 90 30 77 526 90 30 77 526 donc numéro eza yango wana ozwinga obengi ozwina mikolo ozwina no bureau epesi au programme okozwa Maniké après to solo linga mbala moko bona mo banga tita mso kotini nga démon ya téléphone opalinga tindalar nete ba Jimmy Bela wana batinda ka pa Maniké ekokoma en bonne forme nga ba mbongo te na bango ba yebinde ba osala ngokuna nga naza na check news nga naza pa sibu mutombo soki na osala ezaka po bolamu ya Ken na sala na ye mon boss na ko ignorer Ken jamais. C'est mon boss, non sala ngonde ezabonde na olongwa ambala moko na ke CPRK to ko yeba makambo. OK na ensemble na. Nazara depuis ton ngape yo zala kaka bakanga ngai banda tongo ya kiti to kaboni soki ba 20h. 20h yipsa bango na bolingo te sam côté o assistant abatu. Côté assistance yango nzamba pambola ka yango ba eloko ba beto ezakelo kwa makasi. Mais jour moka na bimamba la moko. Point nini? Nzamba talaka motema nzamba otala motema ken amutu malamu nzamba otala motema ken ta musupe na poko apa ko obima nae poto ko lo banyo sote poto baza ko enregistrer. En tout cas merci beaucoup Maniké merci beaucoup na Rodrigo Pai Rododo. Merci na Trinka Moulamba Moïse Amnani Poche Mozindo José Diasuka Congolisation vraiment na kata Instagram. Merci na Joël Bassoun dans les États-Unis, Élisée Madiam na Bruxelles, Chouké Bobanga na kata Paris, Mutambongo Chouké Mombanga Hakim Saloum le mar congolais. Merci na Ibrahim Chombo camarade José Kabeya. Vraiment merci na Popol Mumba Bouba. Merci na Binoso Sam Kaza Dinelnga Bino Makasi Hakim makamwana ezomela vraiment le normal olingisa mabwaka olingo yeba taba émission kitoko bwe obimite po osolola te mais quand tu solol j'étais solol yo solola te olingi ekoma nyongo vraiment nyongo ko defa depuis bu mwana okomi mukolo nako bwaka yo sambo kanga na kotindela nako yakini no na besoin yakini te solola transfert ezali sama sololi yo poto eyebani donc oyebani partout basakala bakomi olinga bazongela yo ponga suna pesika mbote yokana loko na pesimbote na Bernadette Masengo na pesimbote na Nicolo Zaina Voma la force tranquille na pesimbote na Manix Chimpuki Cash Money pe malela de London les champions na
Pessimbote na Abed Achour, le patron de Soking Rotana Hotel, mon boss, l'homme fort, très fort, le mignon garçon de la République, na Pessimbote na Eric Mandala, le président des ignorants, na Pessimbote na l'homme fort, Tedo Tintin, ma beaucoup bon, comme beaucoup cash, na Pessimbote na Yemei, Papi Kake la foudre, na Pessimbote na le boss Keke Océan, na Kata Carré Club, pe na Jobouen dans Spirit, na Pessimbote na Moïse Amani, patron et fiesta, Metro Bar, pe Coco Jambo, Coco Jambo, Abed Achour, Abed Achour, Abed Achour. Merci et à la prochaine.